jour ya moko yebie Midoza liga jamate mananga Nani abakita ya baki Selanga shirina nga ya mimakanga na mabata wawa Eske Odana ya etikaliye atali Anga mokota mokota Oyebi na miziki yuma zate keba yuma boma yanke bon binomo boyebi masolo ndeni nekenaka donc c'est-à-dire en États-Unis tozalaki na batna yote soko boyebi Brad Pitt azalaka na mwasi na Jennifer Jennifer bazalaki star bavivaka na bango bazalaka na bango c'est mo boy tozo kaka ba ko ebandi ba ko zo robimage Brady na Jolie na Angelina Jolie bazomona bango na bakwen Brady na Angelina Jolie oyebika ba paparazzi bazanga kate ba bimisa ba secret wana ke Brady na Angelina Jolie bazomona bango trop avant basa la film na bango c'était comme ça et banda bongo bazomona bango na bakwen bazomona bango ti producteur moga yo monana bayo sala film o basala kawana après si ma film wana bu to gaga Brady bakoma na Angelina Jolie tilelo lelo bazolinga basala divorce ebika ba mindele ndenge basalaka ouais dibale umela kate ngomba eza misiki donc bokeba na ba rencontre ya ba artiste soko ba kutani quelque part ndenge bazaka na ba guerre d'esprit ba olingaka bale moko olinga lekela moninga so za yuma ve balio na de balio na danselelo zaki na jokeme danselele liyo ndenge masole zokene siko tozolinga tobeta ne biso tozaka na muziki yo yebi kaka petit na biso inosibi auta ba Goma za Congo mais biso tuto yebi ndenge ni tolobelaka na makamba Goma biso tuto yebi ndenge ni tolobelaka makamba ba region na biso so za kinwa nyonso mona neti bato bana mbandaka ya bazaba yuma kinwa nyonso mona neti bato bazana bumba bana yuma kinwa nyonso mona muto azaneti na bakote ya ba ese kuna bazaba yuma bato pe bazana ese bakotaka bakinwa chuma ba ta ese bakantsake bakinwa balinga ba honte inosubia koma na Kinshasa il fallait afandisa masolo yena ba viena mais so kena ba Goma wana bazana ba vrai chéri atika ba chéri ya Goma alandela irebo comprendre azwa irebo putala kaka comprendre irebo mwa ba azaki na mwa style na heba neni bon so kena monda kinkulu nde ape azu mona Canada batika ape ko bete ya mutu isolo ko ya avorté tina 5 mois imagine que ngana donc que kilo basanga ko avorté te donc du coup ça eza choix na ba santé ngate mais entre guillemets ba chanteuse nyonso ba bota na Kinshasa na mama ye mokili ngale ma ba senta bango parce que ba luka ndeni ba sala ki mukala faut bota momo na akanga mama mbali amona que non ça va ba comme en couple nga ba senta ngate nga na zuzemi donc que kilo parce que na Canada to que kilo ba tunu lungu bon toko wanga na te petite wana za belle fille aza belle fille bon na éviter ba balle perdu wana betaki l'émission kene mpiana soka betela rango rebo ou bien betela rango Anita Mwarabu mais ok ekena nitazo abetela rango rebo po côté munga loba ya za pembe ya ko pakola te abwakela nani c'est rebo pembe ko pakola est-ce que rebo vraiment you connaissez vraiment ba rebo nenga zana o za pembe tini kuna vraiment na Moscou oreba ogo za la pembe point d'interrogation wana ino sibi mutako yeba rombane donc barebo bazwaki rebo bazwaki zemi ya ino sibi to ebite soka zwaki na nko ou bien ezaki ino sibi mona kaka c'est rebo rapide mais na monde ya musique ndenge musique ekendaka soko za mayele te ba okolia toujours na danselele ndenge nga na ebisaki yo comme pour na mokili déjà makambo esalama et tu yo remarqué que rebo bakutani na gaz mawete quelque part bakutani te me bazaki na rencontre moko na club moko boy soki mutu moko abenisaki bango soki pe ndenge nini soki patron moko boy prêtre moko boy on ne sait pas mais l'autre moni rebo na gaz mawete quelque part yango to ye kolobela na yebike ba congolais belé ba yeba makambo te
ba congolais belé ba yebaka makambo te makambo tozoloba se salama na mokili comprendre tozana dossier moko na beteli bino déjà lisolo ya Brad Pitt non na robetela bino lisolo moko boka na internet bo koma Eddie Fischer aza acteur azaki chanteur azaki verba années 50 azalaki na mwasi na ye kombo na ezaki Debbie Reynolds hein mais akitaki mwasi na ye pona Elizabeth Taylor on comprend qui était proche ya couple on comprend hein? Elizabeth Taylor azaki proche ya couple mais along Eddie Fischer aboyi Debbie akei pas Elizabeth Taylor makambo esalemaka tolongo wana toyesu na lisolo ya Jason Aldean goma azalaki pe chanteur abana obeta ba country music goma azalaka divorcé te mais ba ye komona ye aza ko s'embrasser na britannique et quelques mois après azali divorce na nani aye ko marier britannique ogoma donc makamongo ezalaka teleme belé tozali suna makamongo esalama telema ebele na mokili surtout ba acteur surtout ba nene bino boyebi ba biloko wana te ta mosusu bo na nouveau yango tozobeta cette so bomoni ba acteur quelque part ba musicien quelque part bokeba comprendre bokeba Gaz Mawete ne azana a rose perebo mona pas superebo ino après ça la gars ils n'ont subi canaille comment po ils n'ont subi denga kenana rebo pardon ils n'ont subi denga baneko kena Gaz Mawete suka wala kiseka ngana za kinwa alors ils n'ont subi yobe fo fungola misu yo go ke nozo ke ne ba voyage ozotika mosi ntsanga nengo wana yo yebi ke muziki ezalaka lo chocho mutu moko prêtre moko aoyi kozwa yo mwasi talaka ka jibe mpia na mama Mida Shati mais bazwa ye pa ya nani comprendre nana zwaki Amida roma mpona lokoto comprendre po bato ba prêtre bayaka wana bazotala ba musicien pe bayaka bazotala yo tika mosi na ntsanga okena yo otigire bokuna zela bakozwa ye bakoniata ye biloko bongo yo moko kolela kuna tango kolela botikali na mwana ba exemple zebele okopale keba mwasi basi surtout basi ba pembe basi ba pembe bakoka mbongo te Amida Shati asuki pa kamera azwaki azwiye vous comprenez pour atali diama connaissez donc rebo nenga zana azamuta mbongo soki mbongo ezali musicien linga mbongo keba akutana na prêtre moko boye prêtre wana bimiseli ba mbongo yo zo pesa yete po ino subina no zana mbongo te siko il faut lozala ka pembeni na mosi na yo ozotika mosi na yo ntsanga akenda ba concert yo zana yo te Gaz Mawete monani wana batantaka mosi batantaka te mosi bachaka ye place yo faiblesse ezate po koye Adam atikaka Eva yango na koye Eva koyaki okomantanga yeboye Eva sa koye soka zaleke na tamsu Eva lingaka koya te nde makambo nyonso to viva ko lingaka ezala te yo tikaka rebo kaka ndenge wana okiyoza na confiance ya rebo oye baka pa rebo uta pas faire donc pas faire kuna yobi masolo yo na faire boso la kate pourquoi pour silika non siko yozo tika rebo nengo wana yozo tika rebo ozokende na yo soka koi soki na soirée wana Gaz Mawete azwaki moi bisou ou bien Gaz Mawete prêtre moko azwaki ye biloko okoloba ndenge ni tozotala dossier nga na yebi ke makambo yo ndenge ezokende bato mosusu baloba yo vie père ozolobela makambo yo oui tozoko éveiller ba petit pot ba petit bazo comprendre rien neti no subia zo comprendre rien il fallait zala na rebo akolaka rebo ya zotika rebo ntsanga okompa okolela wana rebo akei acholi à moins que yo olinga zo rebo te mais faut ba rebo za vrai chéri pona yo poso totali rebo totali non sibi bazo machite bon non sibi azaba fasi bon bolingo pe kipakate bolingo eza un peu mystique moi to le bezate o petit frère baki ino sibina rebo ino sibina ye bakokani
biso tozaka wana paparazzi tozotaka mwa pilipili ndenge ezalaka sinon inosi bizala na courage okomana keba kotikaka mwasi musika te soko okende voyage la kende na ye yozo tika yazalaka ye moko ba prêtre bazebele ba yo kobengisa ye boyo yo ebite ba yo représenter mbongo po bato bazana ba Kongo wana mutu mususu olinga kaka pesi mwasi na ota mususu bage caché zali caché ya caché na eza 5000 ba pesi ye 20000 plus eloko moko boye oui ba musicien ndenge ezali bobetaka musique siko mutu moko alobi na rebo bon yo kobetela nga musique mais ezala siko na ndaku na ngai na ndaku na nga mukolongo bana bazate babengisi siko rebo ye moko faut beta musique siko nga moko prêtre na fandi na zotala ye au rebo choli kotika ka rebo ndenge wana te wana ezaka conseil ya lever père soko za na mato ya koyoka oyoka sinon tout monde ni kuna bon tolu que la gazi ma wete pe problème te total ndenge zokene so eke bien so eke bien te d'accord ya mako ye bien midoza liga jamate mananga nani abakita ya baki selanga shirina nga ya memaganga na mabata wa nga eske odana ya etikali atali anga mokota